Alléluia. Lobiko ezali na ba oyo bakondimela Yesu. Nkolo. Lobiko ezali na ba oyo bakondimela Yesu. Nazalaka na ngana konima, yo pe ozalaka na konima. Basusu ko banima, il faut mamona miracle. Miracle nini okoluka nekonanga, miracle nini okoluka. Depuis na libuma mama ozala miracle oyebaka te. Zambe atona na nyonso. Yatina nini na wela na mokilo yo. Alléluia. Nzembo oyo ezali nzembo mpona kozonga na bonzambe ya solo. Tolanda ba miracle te, me totambola na kobanga Nzambe. Basali ya Nzambe ya solo, mosala na bango kaka koteya sango malamu na Nzambe. Susi na bango ezalaka bato babongola mitema. Me oya mabe mosala na bango kaka mateya ya lokuta. Biso toye koyemba yango na nzembo. Minzele toye liboso na babino mpona tosolola masolo ya kitoko, masolo na émission na biso 100% avec Jésus. Ya moto banda ya moto pesaka liboso mbote na le tout puissant na Nzambe wa Nzambe ya Abraham, ya Jacob, ya Isaac. Lelo azan Nzambe na biso, Nzambe na bino azali kosala pe akosala kaka de prévané bomoni ba nungu nyonso oto utaki nango na 2020 mais Nzambe na lola abateli yo abatelinga yango tango nyonso to senga la présence en Nzambe na bisika tozali to mekaka koluka elongi ya Nzambe eza important pona biso bandini pona bana Nzambe nyonso tu na bosani te kopesa bandeko nyonso baza zinga ya mama na biso Suzy Cote ba devant mwana suka na pesi bino bambote o basutenaka mama na biso lokola mama na biso Mimi Kosi wana kutu koloba kutu te mama Mimi Kosi motema ya papa na biso Pesho papa Pesho siko ozali vraiment ozana mama moko ya boboto Zamba pambola couple na bino apambola pe mama na biso Hélène Madrine na mbote na yo ebele pe mbote na bandeko nyonso tu oyo basutenaka mama na biso tobaki na bino ete bombanda ko commenter be mission même atoza na kati ya boîte ya Megrabel bokomantaka be mission et ça pour bato baza ebele tobaki to banobwaka pe su bato te parce que toza na puissance pour ça to voir mais surtout ça ba dédicace wana ezali toujours reconnaître oyo bozo sala biso parce que tant bozo sala biso ba critique surtout ça les missions ezaka te ke beaucoup misa biso mais beaucoup ça ba critique ba remarque na bino lokola papa na biso Ricardo na pesio bambote ebele sikozali Nzamba pambola yo papa na biso en tout cas Nzamba pambola yo oza mutu malamu en tout cas na soutien ozo soutenir Megrabel pe ozo soutenir Hermano bambote na yo bambote na bandeko nyonso tu ndeko Kader ndeko Hassan ndeko mama Hassan papa na biso Kwaku nyonso tu aneza bakomba komba to sabe bino ke metango sko ngana yebeli na komba Kwaku mukomso yosanga kombo na yo na koyeba ngote bandeko to meka toza pe basi toza pe sérieux toza bana Nzambe na ko changer ba kombo eza pe ka lisumu to meka pe kozomisa ba kombo na biso normal po to tika bofinga so ofinga bana yote ozo sala no be mission normal muta okanga yote so sala critique so sali critique même ata ba tieba kanga yo ba kotia ba audio yo fingi te olobi lo to lobi na sengi na lobi mokonzi na biso mboka abomisa mboka azo sala mabe wana eza mabe te mais tango yo kofinga wana eza mabe wana même na liboso Nzambe eza mabe makasi yango ba kombo aboneti ndeko na biso wana na loba ngo vérité mais tana loba ba kombo obozo pesa biso to bwa kaka esala biso pe mwa passe pona so bwa Kwaku na oboka ku koloba ngo te Kwaku biso to eba ngo na ba livre to wana tanga ngo na classe mais lelo to komona ngo ba kombo bato bon nyonso tu wana eza kaka ba ambiance ya Megrabel ba mbote na ndeko na so Kwaku esikozali mbote na mama na biso mupepeluko kitivi nde makambo wana eza mwana Megrabel na bosanité motema na ye papa na biso leader Claude bambote na bandeko nyonso tu et fondation Louvova Douali donc bambote c'est na lobi mabe en tout cas bolimbisa
Bande connu surtout Fondation Aide-moi, Bambote Fondation Aide-moi, tout ça la Fondation Aide-moi, tout ça la Fondation Louvain-Wadiadi, tout ça la Fondation Peniel, tout ça la Fondation Peniel, il y a maman Nabiso la réserve de l'Éternel, maman Nabiso Nadège Kitoko, maman Tabita, Bambote na yo le monde Boaz, Bambote Biska Bozali, Bambote na bande connu surtout John Peta, le monde maman Nabiso Lisette, na Bosanité, moi na Nabiso Francesco, na bande connu surtout maman Ange Mianda Moussaï Nankolo, pasteur Aaron Mukoko na Luanda, maman la servante de Dieu, maman Diadia, maman Diadia Anto Diadia, Bambote na maman Miracle na Lyon, Bambote na bande connu surtout Onassis Makwiza, Bambote na yo Erap Tsumbu, Bambote na bande connu surtout. Les autres yo beta masolo tozo beta eza masolo ya kitoko, masolo o soko vandi landa yango bien et ko changer pe vie na yo. Et vous changer tout pour comme Manambongo, et vous changer pe makamususu, faut ok bana. Mokiliza ya kobe, babota la mokilenge komi, tozo kendi na ndenge mo ya mabe, mokilizo beta mabe, ba o bazo digé biso na mokili, bazo mema biso mabe, ba laksi biso ki toza na bango nzela morote. Yango biso to pour na nzela na biso, so olingo tambula na bango, ke na bango me ba ko diniso na libulo okomate. Mais soki olingo ke na bango te, ozo tambula, ndenge bazo tinda, ndenge bazo mona bango zo same, yo za na nzambe. Ozo tambola selon mokilité mais ozo tambola selon Nzambe parce que mokiliza na bateau bazo mema yango na ndenge bango bazo memela yango parce que soki yo landi na rythme wana ndeko nangeza mabe makasi to kota vraiment to landa na ndenge moka malamu lelo to yokobeta masolo ya ba prophétesse ba o bazo zwa o basola kana Nzambe avandi boyo so na Nzambe ba musu basola na téléphone to na omona na kala so ki na bebismo to tanga kombo te boyebi ba obela molimo mosantu ba musu bazo sola na ndenge moko kolwa ndenge dingwa solaka ne numéro dingwa sola nyoso tuwa nezani ezana ngaka na kati ya mokili ndenge tuzokende to critiquer te mais to yeko beta sete pona ba makambo wana esila parce que bible zo pekisa ngona Ephésiens 5:11 ezolo ba to dénoncer ministère nyoso ya Satan ba o nyoso bazo na mensonge d'évangile biso toza na toza ba gardien pona to ya kolobela bino toza ba pasteur te toza ba évangéliste kati na kolo ngala za moyembi o na yemela kankolo tozo faire partie toujours na kati évangélisation so na yembi on na nzembo te na ko lobango pe bo na ko komango pe na makomi na ko loba pe parce que biso zamba pesa biso don ya koyemba ya koloba parce que moyembi azaka na maloba koloba moyembi moko te na mokili mobimba o ya yemba azangi maloba azaki parce que po oyemba foza na maloba maloba wana na kotiaka mo za Nzambe eza Nzambe mutu achaka mutu maloba maloba tozalaka nango tozala maloba ya mabe ya malamu bomeka pe to meka ko expliquer bino boyeba tango Yesu avant que na bino kotikela bino molimo mosantu abaki teke na kotikela ba pasteur o na kotikela banani na kotikela bino ba oyo bandimeli Yesu lokola mokonzi mobikisi na bango lokola neti ozwaki batemo ndimelaki Yesu esiko ozali yebaka ngo oza na Saint-Esprit akatina yo moko yebande ya ko diger Saint-Esprit wana ozala nango ekima te parce que Saint-Esprit zali esalaka bolamu na nzoto ya mutu yo kolo bozalaka na Saint-Esprit na église ozozwa yango me na mokili na libanda osala makambo mabe oza faux Saint-Esprit ozokosa bato comment Saint-Esprit wana yo ozala mo Saint-Esprit zali ezotinda bato asala bolamu c'est-à-dire que oza na esika moko boye tomona ngo na bamiyibi muyibi akoya bayeba boma bato bayibi me bayeba boma me muyibi abite to luside ya biloko to yibi to boma soponani to tika bango sko yo lo bake esprit on les esprits à Satan etindaka jamais ça bolamu e boma kaka jamais Satana akosa bolamu Satana sa bolamu te ba o basala nesi o bazaka associé nae ba o balia bana e botuna bango bi ba témoignage basala ba o basala ba témoignage solo abisoke akola so bolamu ni surtout kolia mais akobeto tout qui sakimbeti donc ça dit que esprit o ezaka ya muntu o ezoloba makama malamu ezotinda yo sala bolamu ezotinda yo sunga batu ezotinda yo zana mawana batu yango na nde esprit ya malamu Saint-Esprit ya mwana siko tant que to ya koloba o na swaki Saint-Esprit aussi Saint-Esprit na Christ oboyite tant obimi libanda Saint-Esprit ya mweza parce que to tambola na bonzambe bisika so tambola tango otambola na Saint-Esprit na yo osala mutu mabete osala songi te donc osala pe oyiba pete osala pe mutu mabete okolinga bato so moni mutu ana pasi okosunga mutu wana mais tango yo zoloba na église aussi Saint-Esprit ya lokwa makambo ya maladi o tozomona o oke na restaurant okitisi masque tango okiti masque au lieu donc c'est-à-dire que maladi wana ezate tango obima ale olati yango
et zone donc c'est-à-dire que eza ba biloko mo ba scénario mo oyo mamakamo donc eza bazo diriger ka mo kibali ba soumettre mokili ba loi mo ke ba to sanga après ba appliquer le moko boy ndenge mo pe biso toza bandini olobi ko za na Saint-Esprit o ngana za na Saint-Esprit on a juste Saint-Esprit vraiment mais Saint-Esprit on a poni ça malamu te Saint-Esprit za nzota mutu même ozo tambola mona mutu o tambola na hotel azo linga ke na mwasi na hotel ok tanga kuma ne sika mo na bloquer mo na bi te nga eloko na ça azoni Saint-Esprit ya mwana etindaka te mutu asala malamu etindaka te mutu asala mabe etindaka ne mutu asala bolamu parce que bolamu wana tango yozo sala ya mwana ne nzamba za na posa na biso to sala bolamu mais nzamba kotindelo Saint-Esprit ako proposer yango ndenge Yesu atikela biso yango yo moko siko ekota olingango e akovanda na kati ya motema na yango ne mutu kosala bolamu kati na yo mais tango yozo kende kosala mabe ozo kende koboma ozo kende kolia ba masuba okende kolia ba nyen okende kosala boye ozo ya kosala ba polémique na kati ya nini ozo ya na ba mensonge o naza net na pese exemple moko pasteur moko aya lobike amonaki ba albin ndeko boye azana ba caché tout le bagwa papa na biso parce que biso to loba to ba na nzambe pasteur Denis les alobike frère na biso j'ai fongi azana ba caché na nzoto na journaliste atuni est-ce que yo neno yebiamo o nasaki investiga ki yango parce que naza muto donc c'est-à-dire que naza grand stratège boye moi si moko boye na tinda ki moi makango na ye moko boye makango ya frère na biso je fonge ye muto asaki yango kangaki moi photo atindelaki wana za mensonge donc oza na Saint-Esprit te parce que tant yo oza na église lobi o na osa na obi sabat na Saint-Esprit parce que comment Saint-Esprit yo tant ozo tambola na mensonge donc c'est-à-dire que tambola na diable mais tant oya na église otiki diable comme na Saint-Esprit non botika okosa bato Saint-Esprit muto asala bolamu atambola na Saint-Esprit na donc c'est-à-dire kaza muto aza na kimia alingaka makamuna batute alingaka ni te donc c'est-à-dire kazo tambola vraiment na Saint-Esprit za kati na po Yesu alobaki yango na kei na kotikela bino Saint-Esprit sunga bino Saint-Esprit ya pona kosunga yo ezaka te sunga yo pona bo ezo sunga na makambo ebele o nga osalika moka mabe nga osalika malamu tango za na Saint-Esprit e kotinda yo osala mabe to sala bolamu yango tulubaka to luka présence ya Nzambe ezala kati na biso to za nango yango ne mte kotinda biso to sala yango pe ko pekisa yo o ya kosala ba témoignage ya lokuta te tango yo zo na ba témoignage moko o ezali to mona ba film o ba benga ba film en fiction c'est-à-dire ko imaginer net bandoto moko yo lotai bandoto moko boye bakangyo basinga ozo matalikolo montagne o memi batono okomi place moko kiti okomi place moko boye moto zo pela basali boye après balobino boye yo yemba moko oyo kolobake nazalaki na lola est-ce que yo yebi lola so to tangi na Bible okomona Bible soloba Bible okomona Bible soloba Bible mokana ya Nzambe lobi na biso soki mutakufi akozana lilita kozela kino mokolo Yesu akozonga mais confusion oyo batu basali na mukili bakomi ko sala ba réalité moko bomaka moko bazoloba bakomo lobake soki mutakufi akena lola tanga akena lola kuna avai na lola Nzamba za pemeni kuna ba angelu après maman mutu muso akufi ale yepe aye na lola amoni bande kwana bazaki na lola basololi pe akende oyebisa bango ke mukili ezabo batika kolata ba perite batika kosala boye batika kosala nyonso tu wana eza ba mensonge moko ya mabe makasi eza blasphème parce que ozoya kokosa makambo oyo ezalaka te makambo Nzambe bakosa yango te yaka koloba vérité ndenge makambo eza neti biso tozoba makambo oyo toloba te ke po botala biso na ba vie po bomona biso parce que botala na bino te bino bolingaka bayeli bino makambo ono nani boye soki musicien moko boye abimaki nanga alalinga itanga salinga boye après ba moko na moni ba ale bino bolingaka siko ba biloka bongo parce que msu peza nango ya lokuta osomona parce que batu bayebi ke ba musicien bana misala bosoloka bayebi yango très bien batu tout bayebi biso tout oyebi ba témoignage tolandaka pe ya malamu ya ba vrai bango ba musicien mususu aye koleka de preuve vane loko ya frère na biso papa na biso j'ai fongi asala ba témoignage na ye aloba ke na monde wana tozalaki eza boye wana muti azoba ya solo mais bino bozo ndima te bozo boya mais bato bazoya na lokuta okuta yebi kutu te akoma pe place yango te mais azoya kokosa bino kaka mpona azwa ba vie ozongo babeti mwa isolo moko boye nalobi te ke bato nyonso tu bayoya na ba témoignage ya lokuta mais mingi eza ya lokuta parce que ndeko nanga tomoni frère na biso j'ai fonga lobaka pe ba makambo so adenosa bato bazoboya babiti eza lokuta mais bato mosusu bazala kuna monde wana te mais bacreye kaka eloko moko baye koloba bondimeli bango mpona nini parce que boza na posa bo détruire évangile wana posa bo mema mensonge na évangile eza mabe makasi soza mosai na Nzambe
te ya sango malamu batu babongola mitema, te ya sango malamu batu basala bolamu, te ya sango malamu ndenge Nikodem atunaki Yesu abina Yesu pona kota na bokonzi ya likolo nini na sala. Yesu ayebisaki ete ke non sombela ngai soki ndeni sombela nga jeep sombela nga boye pesa nga boye pesa tongela tonga eglise munene eglise ba tongela ko bandimi bayaka yo zwaka bambongo. Non, eza bongo te. Pour aller dire que l'église va tomber, non, l'église est allée bien tomber. Yesu alba ibongo te. Yesu ayebisaki Nikodem alakisaki nini akoye kosala pona Nikodem akota na bokonzi likolo. C'est-à-dire que asala bolamu. Biso pe na l'église botinda batu basala bolamu, botalisa batu ko mutu akota na etonga ya kota na lola ezaka bolamu. Beaucoup changer en moté. Beaucoup changer te po Yesu mutaloba ki amso bo contredire Yesu bo obino bozo loba ya moté boye na ne musu po so ekoma bongo to mona ndenge na l'église batu bazo ko pesa bambongo mutu mo ali ya banye amela masuba azo pesa bambongo bo tiepe président bo tiepe diacre ngi bo tiepe pona azana bambongo nayi. Mais mutu azali loko te bozo considérer ba moté wana évangile ezo kufa tozana ba pasteur pe a bien au bazali loko ba pasteur Isaac Okota loko la maman na biso Ange Mianda loko la maman la servante de Dieu maman pasteur Kumu Hélène Kalombo loko la maman Anne Baba sur sali prophétie aux mona zolo prophétie eza vraiment bien précisé. Donc c'est-à-dire que a préciser un mot bien a émis que profession na lobby eza prophétie pénal eza be mutatali singa aux mona zamba talisie lo babwe a lobby pe. Mais ezati kazolo ba on a sens moko na ba mona ye kutazo bomba na kutaza ba nini belea ya rolobela na nini pona atalisa mazo bomba biso mona o forcer maman so moni loba mais azo bomba mais yo mona raté mais chaque fois na réseaux sociaux zo ya o sala de mission ozo bamisa bato na kikuna na moni Marie Misamu azo na basuki na yewana alobi na batu non en tout cas na saki mabe na bebisaki batu na saki boye siko na zana lifelo otali kuna otali ale moloto côté musuku na babi moi c'est ale moloto na lifelo ale moloto na lola ndeko nanga lokuta boye biso ba congolais. Pourquoi nyoso wana ezaka pona koluka ba vie yo poza mutu za mondimi vandi ozo ndima ba masolo wana ozo ba amen amen. Non, tout la nini okolo ba amen nini poko obo ya amen yo moko za petit Dieu faut yeba ke na nzamba muke nini na kosala na mukini tuna ndenge Nikodema tuna ki tuna ta pasteur na bino tuna e mutuna oyo kan mutuna ni na webisa yo alors banoko non faut za Saint-Esprit faut za la bonne Yesu ayebisaki Nikodem bongote ayebisaki bongote sko bino bozo biso na babino tozo bongo na makamanza mepona ni. Est-ce que ça passe pour nous webisa mutu ke non pona osala malamu faut kota na bokonde ko sala ka malamu pona ko loba bongo za passe oluka ba mécanisme belé o ndeko nanga kende bo sala bo tango otina pe mutanga sala bongo azo sala ne bongo mais azo sala ne ka mabe rando na rando parce que tango otina mutasa bolamu de plus en plus batu bazo mukile zo changer na ba église pe makambo zo changer batu pe bazo bongo la mitema makambo zo koma malamu mais surtout zo lobela batu te biso pe bandimi tozo tuna te to tuna ba mituna na ba pasteur na biso na ba pasteur na bino na ba évangéliste na bino na ba évangéline na biso na ba prophétesse na biso na ba prophète na biso to tuna ka bango nini otokoyi ko sala ba proposer biso na kati église na nkolo nini otokoyi ko sala pona kokota na bokonzi ya likolo. Mais Yesu alobaki yango parce que tant nga nazo tuna question wana yo zo ibisanga mususu na omona koza libanda fo yo ba maestro yo zo tanga kombo ya Yesu oza pasteur o tanga kombo ya Yesu to boite ozo tanga kombo ya Yesu Yesu ne mutu aza leader de leader aza mokonzi ya bakonzi po alonga ki nyonso alongi liwa alongi kufa alongi nyonso asekusaki batu afungulaki batu miso atelemisaki bakoka asaki nyonso oyo batu bakosala babomi akufi asekui mutu moko asekui azali te pe mutu akosekui azate oyo toyaka nango eza mutu okufaki na yo peut-être okufaki nini te msusu omona olamuki me mutu okokufa te ozonga okokufa te soki okufi balobi soki ya yo esili nzambe nde mutu azwaka molimo ya motu soki nzambe azwi molimo na yo ake nango soki batu babundisi yo na ndenge ya mabe bali baboma yo nzambe nde ayeko intervenir mpo na yo obiki me yaka na témoignage ya malamu talisa oya na lokuta ona lali boye na moni nzambe ayebisi nga kende osala non ndeko na nga tolobaka bosolo soki pasteur mutu azotinda oloba bongo mpo mati église na ye ndeko na nga ozokomikosa ozosala blasphème devant nzambe ozomona mpo na kala Moïse abandaki kosola na nzambe
mais batu nyonso te na bana kosola na Nzambe mais kaka Moïse na kosola na Nzambe bomona kinini o Moïse ade kosala ta Moïse abimisi bana Israël na Égypte azoya na bango bana Israël ba kuma ikolela balobi ke tala biso to na biso bien pas pharaon to bana kolia bien to lia bani mais to na désert to lia ti Nzambe Moïse abisaki Nzambe ayokaki akitsaki ba man ozomona mais lelo pende toza boye tango yozo oza mosai na nkolo soko sola na Nzambe so yebisa Nzambe loba na Nzambe ki Moïse ayebisaki Nzambe no ayebisi mama nanga papa nanga na ndenga mabete tozoya ko contribue makama Nzambe te tolobaki siko bifo tozonga pena totalisaka makambo ne ezokende parce que ba makambo wana yango ka ezosongela biso so totali Joseph na ndako ya mokonzi ba soda ya pharaon na ndako ya Potifar Joseph amekamaki epa ya nani epa ya mwasi ya Potifar tanga mona ibonga saini akimaki do c'est-à-dire que baya ko mekai makambo wana oyo na tanga Joseph na tanga wana lelo peso sala okoza pe mosali ya Nzambe baya ko mekayo okokima to okosala ekobo nyonso to alizo dépend na yo moko na relation na yo ozana mona Nzambe Saint-Esprit za kati na yo ndengo zo gérer mais sikoyo ba makambo wana tozomona mais siko ba makambo oyo ya ba Moïse ya ba Joseph tozomona ya ba Moïse ezosala mate pona yo za prophète ozoloba ko sona na Nzambe tala makambo ya Kongo tala makambo ezolika na mokili Moïse azwi ba directive pa Nzambe Nzambe ayebisi alobi ke okobimisa bana Israël na servitude Moïse kuto abai na okokati na osala nini alakisi ba démonstration ya ndenge na ndenge Moïse aye kosala ni aye kondima mais botala Moïse abomai mutu mais Nzambe a utilisé parce que Nzambe ko utiliser mutu nyonso ko utiliser mais ce que yo batu bazolela na église na yo batu bazolela batu bana pasi yo ça pe ba miracle mais pour na nini te tant ozo yebisa nga Dieu m'a dit ceci Dieu m'a dit mais Nzambe yebisio pour na nini ko sola na Nzambe te yebisa ndenge Moïse yebisa ki Nzambe alobi batu onyo soyo tindinga na kamba bango mais tozo kende na omona bazolelela nga kuna kute epa ya nani kuna bazaki bien mais toko kende boye bango bazomona clarté Nzambe en tout cas sunga bango pesa bango bilei Nzambe pesa bango bilei la forme o Nzambe pesa bango na ndenga pesa la ki bango pour nani parce que leader moko boye Nzambe mutaponi yo pe lelo za leader ozo mi benga make ozo sola na Nzambe osola na Nzambe pour nani oyebisa Nzambe siko bato bozo sala ba mission bazo tuna bino te so mutaye ona sola Dieu m'a dit ceci Nzambe alobi nanga Nzambe alobi no nini na ko landela o pena ne bandeti na suka na kanti ko kima otika makambo oloba te pour nani parce que bato bazo banga bino yango kima ba pe ko sala mission na bato ba biso pour nani boyebi ke so na sala mission na hermano ko poser nga ba question oyo en tout cas na okokati ceux qui ont am na kati internet na kati réseaux sociaux eza malamu mingi mais ceux qui komika pona koluka ba vie ba msupe bazo sala mona ndemo ke ya koluka ke ozomona mutu apakoli poudre abongisi ni ndo c'est-à-dire ka ye pena koya nyonso twana eza mabe to baki to kosola ngo pona niso ko tali na ba titre au mona ba titre mo ba kotia ko bangisa ba teli bino sirène mo boye ono bo mona ndeko mo boye a créer parce que ekomi makama ko créer nozo luka ba vini na ko sa o créer luki mutu mo boye aye o pesi mbongo aye a peti li solo mo boye akenaki na samai yo uti na samai ndeko na toko komituna te mutu uti na samai to boite monde musu ezali ba monde wana ba mo ba monde na ba biso yebi monde oto yebi eza ya awa oto Nzamba tie biso na planète tozali na mokili tozali yango mais batu musu bayaka tozoboya te tozoboya ba témoignage te mais aoya oyo sabino ki na uti na samai na solo na sirène na sirène bo na sali boy na sali bolingo na sirène azaki mwasi nanga boye bobetele mabo mutango pa yeko koma mutanzambe boko mpe ko skesambele pa naye ndeko nanga to sosola mokiliza ya kobeba balobi ami bongwami parmi vous ami bongwami kati na bino aye wana aza pe na église aza partout do c'est-à-dire que diable aza partout de prévani bozo mona mokilinde ezokende tala mokilinde ezokende banani bazo salama eza diable mutu azo sala zunguluke na mokili eloko oyo ngana ko proposer na proposer ali boso pona biso bandimi to sala na bulamu nde yango ndizo lakisake toza bana Nzambe so to tangi na 1 Jean 4:20 bo mona bible zo bana biso ke Nzamba lobi ngana za Nzambe na kelio mutu mais mutu ngana kelio lingi ete me yozo bolingi ngai oza menteur oza lukuta to banana ko linga biso na biso toza na bolingo
tant que mona moni ndeko moko akwei na nzela olokotie otelemisi ata soza na misolo te okopesa yo kopupula ata mopepe opangusi ye motoki wana eza contribution na yo. Mais biso combien au contraire so muta kwei na nzela ni na bamboka na biso bomona balobi aza ndoki babi so aza mama mukolo o aza ndoki so aza mwana moka muke balobake mwana na muta longola papa ne musala yango babengana mwana wana yango yo mutu oyebi nyonso. Donc c'est-à-dire que makambo bato tambula wana ona poche na yo mais oza mwana nzambe otamuna na makambo bato na mutema na yo mais oza mwana nzambe. Beta pe kara mama na ngai beta pe kara so beti kara ozala malamu mingi ozomilakisa koza mwana nzambe ezaka te nde tomboyelelaka ozoya ozoloba kengana za na sambelaka tozosala ngo mpona bamona biso tozokenda baeglise tozovanda na baban tozoyoka mateya eza nango mabe te tozosala bagene eza nango mabe te tozomata bangenge bamosusu basala ba 1 mois mobimba akangi nzala wana eza kokanga nzala kanga nzala eza carême te eza gene te mutu asalaka gene azaka d'abord kolakisa nanu eloko nini azosalela gene bolingo oyo aza nango na epembe na baninga na epembe na bato yo kutu omona mutu mosusu azodefisa misolo abaki susu misolo adefisi mutu 50 euros azosenga 50 euros likolo. Mais tala na Bible non mama na otanga la Bible te Bible ezoloba soko obakiseli mutu aza na pasi aye kodefa misolo epa na yo ozwi obakiseli esu likolo, c'est-à-dire que obakiseli pasi likolo ya pasi. Parce que biloko wana nde faut tomeka kosololaka ngo na ba réseaux sociaux bo tomeka pe kolakisa bandeko mosusu pe emso aza kidi bazoyeba te mais tant tozosolola ngo boye soki aza na motema koyoka ayoki kodefisa mutu misolo abakiseli eloko eza mabe. So oza na misolo kodefisa mutu defisa misolo na bolingo nyonso tu mpona mutu wana esunga ye pe ndenge odefisi ye bongo koforce eta ya kofuto na makasi zela ye tikela ye ta soki azwi aye kopesa yo misolo mama tala na defaki yango yo peta ba defisi oza pe na motema malamu ya kofuta yango mpona koteya eza malamu te mokili eza na pasi eza makasi na mokili ba oyo bazoteya toteya makambo nyonso tu tozomona na mokili mpona tochange yango avant tokende na paradis epai ya nzambe mpo so ezalaki bongo te yesu anga oyebisa Nikodeme wana te anga oyebisa Nikodeme mpo kota na lola il faut opesanga mbongo fo sala boye fo salela nzambe boye nzambe alingaka boye nzambe akolingelo nzambe mbongo wana aliaka ngo te mbongo oyo topesaka nzambe aliaka ngo te babilamba toza nango etali nzambe aza na posa na yo akeli yo na mokili osala bolamu parce que tango soko totangi na jeunesse nzambe alobi nasali mutu na elilingi na nga donc asali mutu na elilingi na ye donc c'est-à-dire que toza ba petit Dieu parce que nzambe nano aza bolingo aza malamu biso pe po tozala ba petit Dieu tozala na elilingi ya nzambe faut tosala bolamu na baninga na biso po alobi yango na 1 Jean 4:20 yo zolobake olingi nga nzambe mais mutu aza pembe na yo yo lingaka ye te mais oza lukuta nzambe oyo lingaka ye na ndenge nini donc nyonso tu wana eza kopesa mbutu na eklisa na kolo tozomona bandeko mosusu bazosala bemission na basali ya nzambe mosusu omona sali émission na mosali ya nzambe pona émission etalama na suka na mofo mosali ya nzambe abete eloko moko boye ya makasi pona ne sala mo eloko moko boye po bato batala mo ntango bakotia na titre babi ekuta alobaki boye alobaki na ndeko moko boye alobaki na ndeko moko boye eza mabe makasi etanke toza bana nzambe soko oza pena mosali na nzambe ya solo oye kobeta masolo ya nzambe betaka masolo ya nzambe fungola na Bible beta masolo koloba te ke o nzambe alobi na nga boye non lobake makomi ya nzambe elobi boye po tomonaki Yesu na désert tango diable ayaki epa na ye ayebisi alobi ke zwa libanga oyo obongola ngo ekoma lipa alobaki na diable alobi ke makomi elobi mutu akobika na bilei te donc c'est-à-dire que makomi elobi mais bino boloba wana Yesu mutu azoloba mais biso tokoma Dieu m'a dit mais so tolobi totala pe na voie normale na ndenga mabe te osola no na nzambe te ndeko nanga soko sola na nzambe yaba osala video lobela biso lobaki na nzambe nini osoyi na nzambe nini osoyi na nzambe te eza ba biloko moko o tozoloba tozoko inventer tozoloba biso ne tolobaka na nzambe tozoloba na nzambe o tozana mo mais nzambe ye mo pena donc soki ndeni misala o tozosala na mokili ya malamu yango ne kokangola mokili yango ne ko changer biso mais ce tozosala misala mabe ya malamu te tozokende kaka ndeko nanga na ndenga mabe te to balobi ke neza boye pona libala nanga ba mama ke okanga jeune bomona ba mama ba okanga ba jeune ebele pona nini akangi pona libala na akangi te pona bokonzi ya likolo akangi pona libala akangi pona musala akangi pona boazo kanga ba jeune po yango moni nzambe so avandi azotala
biso basali na nzambe bino nzambe apesi bino chance bozwi yango grâce nzambe apesi bino po botalisa bato botanga na Bible bozana ba option surtout nzambe apesi bino mais bopesa bato ba directive malamu pona bakota na bokonzi ya likolo nini o bakoyi kosala so babano pesa mbongo boyebisa bango ke pona kopesa mbongo po kota na bokonzi ya likolo pesaka mbongo na église boloba ka pesa mbongo wana bazopesa boloba mbongo eza pona nini mbongo eza pona esa misala nzambe nzambe aliaka mbongo te tout dernièrement natalaki pasteur Denis Lezi alobi eloko moko boye pona nini alobi yango alobi pona amoni kuna kote kuna mabonzi kote ebele pa nezokota susu te parce que confirmement oyo tant esalami nde tomoni na kati ya mboka na biso bakonzi ya mboka so totali pasteur Godet oyo aza na église na ye bon na baeglise mosusu mpe eza na kati ya RD Congo tomoni na kati ya ngambo église oyo ya pasteur Godet azwi vraiment lupemba ya makasi na moment oyo parce que président Madidi ayaki epa na ye président de la république Fachi Beton ye pa ayaki epa na ye kita liboso ezalaki président Madidi aye na bato na ye na staff na ye déjà ntango baye bongo wana nga te nazobeta lisolo wana pasteur Denis Lezi prophète azoloba alobi ke tala na ndenge wana Martin Fayulu aye na staff na ye wana ye mtazoloba aye na staff na ye ba staff wana surtout bakotia epakolana ntango bakotia première kit eleki deuxième kit ya pokwa Fachi Beton président Fachi wana pasteur Denis Lezi alobi soki eza moke oyo akoki kotia ba 200,000 $200,000 wana tanke kokota bambongo msuya banine koti do c'est-à-dire que mabonza wana muta osimba mote ye moko passer Denis alobi ke wana na koyebisa bango na biki bombi mango bango na bio donc ce que eza musala nzambe te bo sala mabumu na bino so to bito ya koloba to lobate ce que biso pe bana nzambe bozo sosola te bo sosola te bo so ba biso mo ne juger point non ndeko nanga muta ko ya okango basinga kanyo na makolo akanyo munoko na yo abani ko sala ce que yo lobika donc olobelo ko mote ovandi non il faut dénoncer en oloba ke eza mabe tolobi te ke boke na l'église wana te boke ni kuna te mais tango baninga na bango mo ba pasteur bazoya ko dénoncer po bango basali piaka po alobi bien alobi ke chef de l'état même a violé loi na yemoko ya tiaki pona ni parce que AFC batu na 21h mais yemoko a comité na 23h ndeko nanga nyoso tu wana pona ni alobi ke bango bakanisa ike parce que yemoko alobi ke ba veiller et futaka bango na pokwa pona ni na pokwa batu bakina mwa misala papa tango bayaka mutu nyoso to wana epakola miazo donc c'est-à-dire que bazo sala ba veiller wana bazo sala monte pona nzambe bazo sala ngo pona fin de l'année za batu tout bazana ba activité nyoso e marchaka. Pourquoi pas l'église et marché? Bah on peut bâtir business na kati. Bâtir business na kati c'est-à-dire que bâtir que tant on nini sili boye bo pesi bambo mwana zo kota ezo sunga bambo. Nous surtout les amabende konanga. Ce to lobito lo baté. Yo siko zali ko sosolate. Apozo mi lo bakoza na Saint-Esprit. Saint-Esprit en wapi? Saint-Esprit eza ego memao d'esprit à discernement. Obanotala est-ce que loko eza malam te place on azali eza mabe. To place on azali eza malam. Yo osala rangote do c'est-à-dire que oza na Saint-Esprit te. Soso ya na Saint-Esprit à lokuta. Saint-Esprit sala bolamu, Saint-Esprit au moment d'esprit à discernement et au moment d'esprit à bas sentiment et au moment d'esprit moto au bano kumisara batu au moni mutu mo zo kumisa e mo kumisa nzambete o kumisa pasteur na okoleka o tie ba photo na nanda kulokola nzambe ne to mona batu musu ba tie ba photo ya ba prophète sur ya banani ezama be makasi parce que bozo luka mabe zali blasphème pa nzambe nzamba ana posa te ba tia ba tu musu bo bano kumisa bango baza lokola so ne nzamba zaka moko o to kumisaka azali alpha, azali omega, azali omniscient, azali omniprésent. Azali na mutu mokote oya kokani lokola ye. Mais mutu pazo linga pe ba kumisa ye, diable na mukili yango moni azape na bato ebele, ya za na bato ne ba benga ka ye ba kombo nyoso na église tokonyata satana, tokonyata satana. Ka mutu yana lobi tokonyata satana, omona peut-être azane pe muta satan. Satan pasali eloko te. Po eza cop na bango basala. Muso azoloba satana toko benga na ye satana toko benga donc ye wana azoloba bongo o satana elongi mabedo satana baloba nini nyonso mais na suka na ntango sisa oyo kufuta offrande na ye pa na po ebike okopesa ye offrande ozoloba ka bondo sadi ki bozo kumisa ye na cadre mo yazo mona bozo kumisa parce que tant to tanga komba nzambe to kumisa komba nzambe satana pe to ozangisa ye te mona tozo bwa ka ye pe na kati ya banzembo na biso oka o nzambe satana kuta saki bido ye paza na kati ya libanga yango biso tu bere wana futu meka ko bima na bere wana to meka ka ko kumisa mutu moko izaka nzambe oyo aza fin aza nyonso aza likolo ya makambo nyonso tu ndeko nanga
botala ndenge pasteur Denis les alobi mokonzi ya mboka a violé loi na ye moko atiaki pona nini amemi yete wana pasteur azotala alobi ke bon mokonzi ya mboka za babaki nini tina 21h ekoki ata to memi yango tina tongo ba okanga biso te parce que ye moko nde mutu atiaki yango pa mutu okanga biso azati po na Kongo moyen mutu akanga pe mokonzi ya mboka ezate amemi yango ti 23h histoire ici passer Denis Zalali alobi biso ba biso sali piaka atali bevenema bango basala babeta ba stade batondisa ba stade de Martyr batondisa yoka ndenge bazo bato tondisa ba stade de Martyr to tondisa ba stade ba stade ya papa Raphaël ba beta ba LC donc temena ba musicien mukita ba musicien mukili bazo ya beta ba Bercy bango pe ba rêve na bango pe ba olinga ba beta ba Bercy ba beta pe banani bakenda na biloko kaka ba bandimi oyo bazo ya na ba ni na ba fali bango pe bazo ya pe na ba na nini pe ya ba pasteur fali na ba pasteur héritier na ba pasteur wera na ba pasteur nani do c'est-à-dire que bazo sala musala moko ya diable. Parce que ceux qui bino bosa musala ya Satan ya diable bo bandulandaka o bango bazo sala bozo memaka parce que bozo memaka na perdition tango déjà bokei wana na nini kuna bato bazo yemba pasteur azana moto kwesi bato bakwe osimisi mona mabumotie bango ba semence mabe kala ba même bato wana so landi ba vina bango omona bazana ba musu bakufa ba musu bazana ba malédiction mabe ba musu me bazana na l'église na bino baza wana belé ba vina bango change raté mais bakanga mana parce que bakanga bango na bakisi bazana ba saint esprit na nzoto na bango te bakumisa ka bato ka kokumisa yo muto ko kumisa moko vando bi non muto na ko kumisa boyete azanza mbete o calé eza bongo bakumisa bande nzambe moko respecter pasteur na yo oya molimo azo pesa yo moral ozo te ya yo oko respecter oko pesa ba respect ndenge zala parce que aza mosali na nzambe azali homme de Dieu faut ko tosa mais ba tosa kana nzambe ye moko pe pasteur faut tosa pe nzambe abake o bozoni na bo pesa nga to pesa lo kumu nyo c'est pas nzambe parce que nzambe ne mutazo sa yo ko benga batulelo miracle lobi miracle est-ce que miracle on va sala ngo bon miracle mto sala yo sala miracle so sala miracle gloire à Dieu mais au yuso yo sala ngo bien nzambe bino bosolo na nzambe so bon so yimko na nzambe apesi miracle te po epoza la pe obeleli nzambe nzamba alobi eza moment otina kosala na kosala pona asali atala na mutema na yo soki bino zo landa eka pona ba miracle to mona ga me pa Job azaki pena oya nzambe mais nzamba mekaki Job aboyaki nzambe te a bebisaki Satan ayeka bebisaki biloko nusu a Job parce que ayebisaki komeka koboma Job te mais sala okoki kosala oyo azolinga yo mpona babiloko oyo opesali asali yango Job azalaki toujours fidèle na nzambe mais pourquoi pas bino bozoteya maloba nzambe bomeka komema makambo na ndenge moko ya elongo bani botika bapolémique entre bino na bino so omoni gaz eza te oyo kochrétien pasteur mokuna mpe so amoni gaz eza te achrétien koto ya politique mpo amibima bato bazoyeba te bazokumisa oyo aza libérateur aza soki na non mais yo oza pasteur pasteur aza au milieu des villages pasteur azalaka te akozala parti soki ya nani mais pasteur aza au milieu des villages aza nazotala mokonzi nini oyo aza pour le moment mpona soutenir ye asoutenir baide na ye atia ye na prière eza bongo soki mpe baremarke ezali bacritique ezali osali bacritique na yo tomonaki président ya Nigeria aye koyebisa président ya abi deuxième mandat troisième mandat kopesa te président na pa yoki est-ce que papa na biso oyo aza pasteur oyo azosambela pa faci azosambela pa na ye soki faci par exemple na yo pesa exemple asali 3 mandats asali 2 mandats sikoyo est-ce que pasteur wana oyebisa ye ke non ndenge ozala na faci komema nzambe alingi te omema mboka na 3e mandat akokoka oyebisa akoka te Kabila ka okepa kota ba passer so atikaki ye moko atikaki na ye nzambe mutasime mutema Kabila simbi Congo pona ezana kimia pona ezana nini ayeka Kabila tiki ye moko me ba passer on tomone ba denir ba osa ba profession Kabila ka mutakozala Kabila sali bonzamba za président oyo nzambe mutalobaki mo président mwana mukebo bo pesi ba kombo ebele mais lelo ko mo critiquer bo ko kumisa sko Fati président Fati Faza maele boza dangereux pour nani parce que vous pesa ba éloge vous kumisa mais na suka na mo vous changer susu vous comme kumisa su mukonzi bo eza mabe makasi bo tika biloko na to tika biloko na ecclesia na nkolo ba biloko na to boyam to lingi kimia bo moko bo nzambe ezala kati na babiso to la kisa exemple ke toza bana nzambe so poussa ni peme na mukonzi mboka na lobaki ya mo bien na yemba nzembo ba o nzamba pesi bino chance beaucoup na mukonzi mboka bo talisa bango ba bomisa mboka yo so sola na nzambe osoyena nzambe olobi nzambe o die madi metango kutana mukonzi mboka ozobanga ye donc sola na nzambe te so sola na nzambe mutatindi yo apesi yo grâce wana okepa mukonzi mboka yebisa ye makambo akoki kosala pona mboka ezala na kimia papa na biso fayo so tozongi na église wana est-ce que
L'église wana ba oyebi sa président Fachi ke président Fachi ndenge za wana batu baloba to kondela pona nde batu baloba ke non oyiba ki élection et pas Fayulu zongisela Fayulu boza ba frère bino ba bosambela l'église moko et c'est passé wana oloba akoloba te mais soki lobby président na peste to souhaiter président Fachi a longo atiki pouvoir lobby nzamba sungi président Fayulu azui yebisanga abano kumisa su Fayulu akomiso mutu naye do seli ba batu musupi baneko ko critiquer Fayulu ba oya su papa Fayulu ba komi ko kumisa o Fayulu kutu nzamba yebisa biso bunza mais na moment bazo banzamba lo ba ite bazo bana Fayulu le côté Fayulu peut prophétie exacte partout dans ça dire nzamba zo le belo côté mais tout monde a eloko mo échanger mu kina Congo bomona ba prophétie ebimé bele do c'est-à-dire que nzamba za musika na bino azomona kutu maloba o bozo lo bate makanisi o boza na mo eza musika na nzambe biso nde bandimi biso nde ba chrétien to changer to meka kozana ba stratégie nino tozana ngona batu oyo tozomona bango tswaki baza basali ya nzambe bango nde baza balu bazolinga bamema batu na perdition donc yango tozosenga na église osambelaka ateza nango na moto te ndenge omonaka zala na confiance na nzambe tala mateya bazoteya yo kolanda bilanda landa te o kutu boke kuna bamelisi yo pétrole bamelisi yo besa batio ba mal sens na nzoto ba ozaki no kutu mutu abie ba simbisi yo na mutu okoma mutu mabe okoma kolota bandoto mabe ok butu nzamba sala yango pone za na kimia na batu nyonso tuna mokili batu bala na kimia olali na yo zolala no kitoko mais yo moko milukela makambo okena kokota place bakota kate ba simba na mutu ba bebisa mutu na yo okoma olala na butu olota bandoto mabe oyeba te bandoto na lotaka base na ngwe uta wapi maladi na ngwe uta wapi tala place uta tala place basimba ba mitu tala place basimba mabumu yo moko kaka oningani kaka kuna na parler dipembo nini moza OK croisade moza li OK donc c'est-à-dire ko za ndumba ya molimo ya église eza mabe makasi toza la fière ici ko zali tant ozo sambela yo moko otala malé mozo sambi ozo kola pe ozano malamu ozo la pongino malamu ozo liano malamu ozano yo lingi siko nini olingo mona ba miracle mona ba nini tant okene kuna lobby okomi na ba problème ozola na butute okomi na ba problème belé pona batwana so baza ya nzambe te ba tio maboko ba ko tio ba esprit ya mabe ba ko tio ba démon ba oyana nzoto na yo ba bebisi esprit na yo okomi mutu moko na butu banola la bien te komo lodi ya mungu bozana ba prophétie wana omona o na mona ki Marie misamu na mona ki boy omone wapi ndeko na ngai mutu soka kufi ya esili soko kufi ya esili soko kufi loba peut-être okufa kite esprit na ba ndoki ba yaki basani me ba prier pona yo mbala moko ba bundi na ba esprit wana ozongi nzamba sali grâce ozongi mais soko kufi esili muto abikisa ka batu muto ala musaka bazaka Yesu to mona passer wale sakina na mort akela musa ebembe ya nani frère kitambala muto na kosala et pas ya wera ba kei kuna boye a prier pona ye wera lobiko amolo kwa fungoli misu waniza kindoki eza kindoki peut-être bazwini mo basali moi jemo mais akola mukate ya yo esili so eza bomo falala musa ya palo biko bosaki re fallait bobenga nga avant non bomo ya kipona ni Yesu tamba benga ki abikisa muto mwana akufaki Yesu ayaki mama lobi alali pongi akemba la moko alamusi parce que ayebi secret aliwa mais yo yebi secret aliwa te ozo assurer bato na okela musa mais so ola musabatu me ola musabatu nyo surtout na bibembe oza suti tina poto ba kobenga yo yango zo mona biso ba ndimi ozo boza na saint esprit to za esprit ya discernement ba ko sara biso te to tanga ngande makomi anza muto aza na secret liwa ezaka Yesu parce que ya longa ki liwa alonga ki satana akufa ki asekwi donc ayebi liwa secret ya liwa ayebi mais ba o nyo surtout ba leka ba prophète to ba nani o ba kufa ba yebi secret liwa te po ba kufa ya ba mwesila mais Yesu ya yesila te azali azozala kaka pe akozala donc nakadisi to suki awa to koya suna numéro moso ezaka analyse to sali to meki kolendisa to zana bolingo to lingana to tala ndakisa ya ndeko na biso Nicodème atunaki Yesu ni nasala pona nakota na bokonza likolo Yesu ayebisaki kaka sala bolam ayebisaki te tongela na église pesa na mbongo somela na jip sala bo non ezali kaka bolam bino pe ba pasteur biso pe ba yembi bino pe évangéliste bolanda maloba oyo Yesu ayebisaki Nicodème mateya musu pe za boteya mais soki ni bolobi te bosaka nde bolam mwana nde ekokanga bino te po batiaka bambongo te to bapesa bino bambongo te eza ça n'a rien à voir so boyebisi bato bobetise te bato to soki awa ndeko na ngai nakanisi bolandi numéro ya lelo soki bosepeli nango bokomante bopartage yango tokoya suna numéro mosusu soki toni toyamba moto oza mosali ya nzambe oza na posa toyamba oyo tobeta masolo totuna oyo mituna obengi biso na numéro na biso ba contact eza wana en tout cas toza na Espagne toza na France toza na Congo toza partout na Australie partout tozali
tina Liban Herman naza partout au batu nanga bazali tina na Qatar tina Dubaï toza na batu bamboti na bandeko nyonso tina bisika so bozali zamba pambola bino France Kyobo plus 33 Jojo Aragazo Pasta Doule maman na biso Rosie maman Asie maman Elodie Zima na États-Unis maman Africa na Canada elongo na bébé na biso Emmanuel bandeko nyonso surtout au basutenaka Hermano Patrick Kola Patrick Mulumba bandeko nyonso surtout on est ensemble vraiment pour partager émission à chrétien il y a bino nyonso surtout on assiste ma puisse partager mission tolingi bino makasi Hermano za na bino to bimisi pe banzemo ebele na kanisi bozo album ekozala tozala na pona bino zamba pambola biso pambola bino parce que biso to na posa bénédiction Charles Jean-Louis Papa na Léon na bosanité oncle Junior ozomona na tozo kana tozo commenter l'émission bandeko nyonso surtout tolingi bino makasi bisika on sobozali bisika tozali Chaka Congo to ça une émission pour na baptiste ningi olobaki nanga pour na baptiste religieuse est-ce que ba kota na kati ya groupe na to ba kota tout na mituna wana to pesipe mbote na bandeko nyonso surtout oyo balingaka Hermano na bisika on sobozali en tout cas o basala misala malamu basali ya Nzambe ya vrai le quoi papa Isaac Okota na bandina ko une fois le quoi papa na biso Ezekiel Lunda le quoi maman na biso Ange Mianda bambote siko zali maman Anne Baba pour partager mission vraiment to lingino makasi merci beaucoup. Tu ne peux pas aimer Dieu si tu n'aimes pas ton prochain. Aide-moi car je souffre. Fondation Souci Négrabert. Aide-moi car je souffre.